Balingami Yesu aza Nzambe. Yesu aza bikamwa. Yesu azali elonga. Yesu azali makasi ya baoyo balemba. Yesu azali mobateli ya Israël. Yesu abongwanaka te. Yesu asimbaka baoyo bakweya. Yesu abatelaka baoyo balobela mabe. Omoni baoyo balakilama mabe wana, Nzambe asimbaka bango na loboko na ye, atikaka bango te. Balingami, yo oyo balakela mabe, lelo naye koyebisa yo, ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, simba liloba ya Nzambe, po ete soki osimbi liloba na Nzambe, tout est possible, celui qui croit. Quand tu crois, tu verras la gloire de l'Éternel. Mutu moko te alobela yo mabe, balingami, oyo akoyeba kokweisa yo ata mokolo moko. Batata mwasi balobela yo mabe, batata leki balobela yo mabe, memi mama abota yo alobela yo mabe. Maloba na bango eza nul et sans effet. Balingami, ata si bakufa, bakende na maloba na bango, batika maloba na bango te. Mais tant que yo ozali mwana na Nzambe, okoki kobanga mabe oyo elobama te, po ete oyo asimba yo, ndeko na nga mwasi, azali makasi, balingami, koleka oyo azali kati na mokili oyo. Balingami, lelo tozali na Rome 2 na verset 4. Temi na biso ezali tokobebisa maloba nyonso ya Satana, maloba oyo nyonso elobama mpo na yo bota te, ndeko na ngai, maloba oyo elobama mpo na ozwa vie te, maloba oyo elobama mpo na obala te, maloba oyo elobama mpo ozala kaka na échec, maloba oyo elobama nyonso ya mabe. Ata batata baloba maloba wana, bakufa. Ata tata leki aloba yango, akufa. Ata mama leki aloba yango, akufa. Balingami, na ye koyebisa yo ezali mpona kocondamner maloba wana. Oza na pouvoir, yo mwana na Nzambe, ya kobuka misala ya Satana, ya kobebisa maloba ya diable, ya kobebisa nguya ya Satana mpe ya kodétruire maloba nyonso. Ata kutu tata leki yango akufa, maloba wana sa akufa nango, kobanga eloko te, koadoraka maloba wana te. Balingami, ntango ozali kobondela, maloba oyo bakoko na yo balobela, memi maloba oyo biso toyebi te, oyo balobela biso ntango tobotamaka, balingami, ntango ozali kobelela Nzambe azali na bomoi, banda komaudire maloba wana, banda kobuka maloba wana, banda kobebisa maloba wana, banda koloba nyonso. Funda epai ya Nzambe, talisa maloba wana epai ya Nzambe, mpo ete Nzambe na biso azali na bomoi, mpo ete Nzambe na biso azali na nguya, mpo ete Nzambe na biso abongwanaka te, akotikalaka kobongwana ata mokolo moko te. Balingami, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Nzambe wana mva mokili ezala, balingami, azalaka. Jésus Christ azalaka banda na création. Ye wana toye koadorer. Maloba na Nzambe ezali koloba na biso na Luc 10:19, apesi biso pouvoir ya komarcher likolo ya nyonso ya mabe, ya kobuka nguya ya Satana, ya kodéranger puissance nyonso ya diable, ya kocondamner maloba nyonso ya diable, ya kobebisa nom puissant de Jésus, ya kobebisa, ya kobuka misala oyo ya soloka, misala oyo ezangi nguya. Balingami, obangaka mpo na nini? Maloba nini ya mabe oyo balobela yo? Oyo asimbami na loboko ya Nzambe Tata aleki nyonso. Halleluya. Rome 8 1. Oyo asimbami na loboko ya Nzambe azali makasi koleka nyonso. Obangaka nini? Maloba tata mwasi aloba, ye mpe abota te. Maloba tata leki aloba, ye mpe abota te. Maloba mama leki aloba, ye mpe abota te. Maudire maloba wana, ozali na pouvoir, nom de Jésus. Banda komaudire maloba wana na ntango ozali kobondela, banda komarcher likolo na yango, banda kobuka mibeko ya Satana, banda koneutraliser maloba nyonso ya mabe oyo diable akoki kotelema liboso ya bana na Nzambe te. Ekweyo nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na libondeli na yo, mama, telema. Luka 10:19, Luc 10:19. Balingami, tozwi pouvoir likolo na nyonso ya kobuka, ya kodéraciner, ya kokunda mabulu oyo diable atimola na kati na mabota na biso, au nom de Jésus. Balingami, ntango ozali kobondela, lobake libulu oyo batimola mpo na ngai na bana na ngai, eza ngai te moto nakokita na libulu wana, ezali nde bango moko bato bakokweya. Bato batimola libulu bakokweya na libulu wana. Nom de Jésus, ngai na bana na ngai nakosote na kombo na Yesu Masiya, na kombo na Yesu Masiya. Puissance nyonso ezali ya diable ekoki kotelema te liboso ya libota na ngai, mpo ete Nzambe asimba ngai, azali makasi. Au nom puissant de Jésus, kobanga maloba batata mwasi te, kobanga maloba tata leki te, kobanga maloba ya noko te. Noko azali na pouvoir te, noko abokola yo te, noko atangisa yo klasi te. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, balingami bana na Nzambe, totelema na lokumu na Nzambe, totelema, tosimba elamba ya Yesu. Soki tokosimba elamba ya Yesu, nkembo ekomata na lola. Aleluya! Tokokondanaka ntango nyonso. Bomoi ya mutu esimbami na loboko na Nzambe. Meme ata Satana atelemi ndenge nini, balingami, diable azali na pouvoir te mpo na kosimba bana na Nzambe. Diable azali na pouvoir te. Balingami, ntango tozali kobondela, telemaka, yika mpiko, telema, buka, buka misala ya diable. Sopa makila na ntalo na kati ya ndako na yo, na banzela bana na yo batambolaka, na toilette ya ndako na yo, na biloko nyonso ya ndako na yo. Banda kosopa makila na elonga, sopa makila na gloire, sopa makila na ntalo. Banda kobuka, banda kobebisa, banda kokondane, banda koderacine, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Belela Nzambe azali na bomoi, aza Nzambe na nguya, azali Nzambe na bikamwa, azali Nzambe na elonga, aza le roi des rois, le prince de la paix, le prince de victoire. Balingami, ye wana tobelelaka butu mpe na moi. Ye nde alobi tobelela ye butu mpe na moi. Akotelema mpo na mabota na biso, akotelema mpo na bana na biso. Misala ya bana ekoma bloqué, yo moko okoma bloqué, vie na yo eavansaka te. Maloba nini baloba mpo na yo? Balingami, tobuka maloba ya Satana, buka maloba ya Satana. Ntango nyonso olamukaka, esika nyonso ozalaka, simba nkombo ya tata mwasi wana, simba nkombo ya mama leki wana, simba nkombo même ya mama na yo oyo abota yo. Mabe oyo abandaki kolobela yo, oyo yo oyebi banda obotama. Ezali na bamama mosusu, ntango azali kotala mwana, mwana oyo akozala zoba, mwana ntango akobala. Banda kokondane maloba nyonso ya Satana, maloba nyonso diable aloba, ezala paralysé, ezala condamné na nkombo na Yesu Masiya, mpo ete ye azali Nzambe, mpo ete ye azali libanga na ntalo, azali Nzambe na bomoi. Balingami, toza wana mpona kokondane, eza mpona kopesa diable excès te, toza mpona kopesa diable gloire te, mais toza wana mpona kokondane maloba nyonso Satana aloba, maloba nyonso batata mwasi baloba. Balingami, bilakeli nyonso ya mabe oyo balakela yo eza condamné par le nom de Jésus. Alleluya! Maloba lolenge nini tata mwasi aloba oyo yo bangaka kaka? Eza tata mwasi, eza tata mwasi. Tata mwasi aza nani? Tata mwasi aza motu te. Tata mwasi aza ekelamu lokola yo. Tata mwasi azali mpe mutu lokola yo. Tata mwasi aza na ntango ya kolobelo mabe te. Tata mwasi ye mpe abotama na nzoto ya mutu. Balingami, na ntango ozali kobanga mutu, mutu wana kokufa na ye. Balingami, mais esengeli tobanga Jésus Christ oyo biso tomonaka te. Ye wana tosengeli kopesa lokumu, ye wana tosengeli kobanga, mais tata mwasi te. Tata mwasi tokobanga ye mpo na nini? Aza na nini? Abokolaka nani? Alatisaka nani? Ye tata mwasi alatisaka nani? Banda tata na bino akufa, apesa bino nini? Banda mama na bino akufa, tata mwasi ayaka na nini? Azwa bana boni abokola na libota na bino mpo nobanda kobanga ye? Tata mwasi asengi mbongo, obandi kolenga. Halleluya! Dimi kutu na église opesaka te. Halleluya! Tata leki asengi mbongo, obandi kolenga. Noko asengi mbongo, obandi kolenga. Ozobanga libota na biso tokolaka te. Nani alobi bokolaka te? Nani alobi bokolaka te? Na nkombo na Yesu Masiya, mpo ete Yesu asimbi bino, azali na nguya, aza na nguya ya kokangola, aza na nguya ya kolongola maladie, aza na nguya. Halleluya! Esimba Satana, simba Nzambe aza na nguya ya kotia loboko, ya kokangola balingami, ya kopetola balingami, ya kobimisa maladie oyo ekanga nzoto na yo, ya kolongola nyonso ya mabe, ya koeffacer baordonnance nyonso ya diable, au nom de Jésus. Gloire à l'Éternel Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Obangaka nini, ndeko na ngai? Na kati ya ndako ozala kobangaka bangaka. Na kati ya ndako obangaka bangaka balingami. Na kati ya ndako obangaka bangaka. Na kati ya ndako esika yo ozalaka obangaka bangaka balingami. Obangaka eloko nini? Nani abangisaka yo? Me Yesu aza na bomoi. Yesu azali na nguya. Yesu akangolaka balingami. Bandoto nini yo olotaka na butu oyo okoki kofungola makomi te otanga Biblia? Omoni tata mwasi soki akufi eza mpo na libela. Omoni mama soki akufi eza mpo na libela. Bandoto nini yango yo olotaka? Maloba nini yo omonaka na butu? Nini yo omonaka na butu? Banda kokondane, banda kokondane na butu wana na ntango oloti. Soki Nzambe alamusi yo, eza mpo na okondane, eza mpo na okondane, eza mpo na okondane na nkombo na Yesu Masiya. Loba na nkombo na Yesu Masiya, nazali kotelema likolo na nyonso ya mabe oyo ekoki kosala ngai eloko te. Nazali komarche na Liki 10 19 balingami. Efesie 6, Bible ezali koloba a partir ya verset 10 ke Nzambe apesi biso minduki ya lola mpo na combattre contre le diable au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tozali na puissance oyo Nzambe apesa biso. Obangaka nini au nom de Jésus? Gloire à Dieu, parce que Nzambe oyo tosambelaka azali na bomoi. Yesu asopaka makila na ye na ntalo mpo na yo bika. Obangaka nini? Yesu asopaka makila na ntalo mpo na libota na yo. Mama, toilette na yo na ntango ozali kobondela, toilette na yo ezala tribunal ya bandoki te. Banda confesse mpo na toilette na yo. Loba ke toilette na ngai ezala tribunal ya bandoki te. Toilette na ngai ezala mpo na ngai na bana na ngai na moto nyonso akokota na toilette na ngai. Balingami, oyebi source ya diable ezali toilette. Omoni toilette wana tomonaka ezalaka prince ya diable. Balingami, tozali koyoka yango na batémoignage, tozali komona yango balingami na bafilme. Ezali na bafilme mosusu balakisaka, ozali komona moto azali kokɔta na kati ya toilette balingami. Mpe tozali koyoka, okoyoka kaka moto amonaka moto na kati ya toilette. Balingami, bondelaka mpo na toilette na yo ntango nyonso. Libota na yo kokɔta na toilette, moto nyonso akokɔta na toilette aza na pouvoir ya kotika eloko mabe na kati ya ndako na yo te. Balingami, naye koyebisa bino lisusu, tokebaka na bacadeau. Bacadeau oyo bapesaka biso mosusu ezalaka bacadeau empoisonné. Na ntango ozwi cadeau, mama, bondela mpo na cadeau, belela makila na ntalo. Kozala pressé te. Mwana asali anniversaire, bapesi ye cadeau, bondela mpo na enveloppe. Balingami, oyebi te ke nini bakotisi na kati, oyebi te nini batie na kati. Balingami, tata mwasi aye na pièce, tata mwasi aye na eloko songolo, aye kopesa yo na libala, bondela. Balingami, soki oyebi boyokanaka te, bondela mpo na eloko tata mwasi ayeli yo, bondela eloko mpo na noko apesi yo. Balingami, ezali na biloko mosusu, na ntango ozwa yango, na ntango oyambi yango, oyambi problème na ndako na yo, oyambi liwa na ndako na yo, oyambi bomoi te. Balingami, oyambi kimia te na ndako na yo, oyambi malheur. Halleluya! Yo oyo osufraka butu mpe na moi, okokaka kolala te, obangaka na butu, balingami, tanga Psaume 91, tanga makomi na Nzambe. Na Psaume 23, Bible ezali koloba na biso, Yesu azali mokonzi na biso. O oh, Yawe senda bakori. Haleluya! Aza Nzambe na Israele. Balingami, yo moto obangaka, ndimela Nzambe, longwa na bowumbu ya Satana. Bandoto wana olotaka, balingami, luka basali na Nzambe, babondela mpo na yo, baaider yo, balakisa yo. Tanga na Psaume 91. Haleluya! Tala na verset 7, Bible elobi: ata 10 000 personnes bakwei pene na nga, ata 1000 bakwei pene na nga, ata 10 000 bakufi liboso ya bomoi na ngai, nakozwa lisasi te, nakobanga eloko te. Tanga Psaume 91, tanga Psaume 23, tanga Efesie 6. Balingami, haleluya! Tambola na bato bakosunga yo, tambola na bato bakomema yo na nzela malamu, kotambola na bato bakokweyisa yo te. Na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu azali mobateli, na nkombo na Yesu azali mobateli, na nkombo ya Israele. Aleluya! Nabeleli yo, Nzambe busantu, nabeleli yo, Nzambe bomoi, nabeleli yo, Nzambe na Abraham. Nani akondana yo? Nani akondana yo? Balingami, nani atika yo na nzela okokaka kotelema te? Balingami. Balingami, esika nyonso batika yo, ozali na makolo mpo na kotelema, ozali na maboko mpo na kosimba. Balingami, ozali na monoko mpo na koloba. Adore Nzambe, adore Nzambe wana na bomoi na yo. Yo oyo ozali na mikakatano ya ndenge na ndenge, difficulté ntango nyonso kati na bomoi na yo, luka elongi ya Nzambe. Adore Nzambe azali na bomoi, adore Nzambe azali na bomoi, adore Nzambe azali na bomoi. Balingami, toadore Nzambe, toadore Nzambe, toadore Nzambe. Mikakatano ekweya, minduki ekweya, mabaku nyonso te ekoki kokweyisa biso. Ata moto alobela yo mabe, esi akufa. Balingami, telema, banda komaudire nkombo na ye, banda kobwaka maloba na ye, komakanda bakari ya basanta. Aza Nzambe na bomoi, Nzambe ya kimia, Nzambe ya Israele, Nzambe abongwanaka te. Nani alobela mabe? Balingami, telema na nkembo na Nzambe. Na Efese 6 na verset 10, Bible ezali koloba na biso, Nkolo apesi biso minduki ya lola mpo na kobunda etumba ya Satana. Alobi na biso tolata bakapasete. Balingami, alakisa biso lisese ya soda ntango akendaka bitumba, amibongisaka. Balingami, soda nini akendaka etumba azanga kose préparer? Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Aza Nzambe. Alobi na biso tolata mokaba, mokaba oyo Jean alataki. Balingami, mokaba Jean alataki, mokaba oyo Jean alataki. Balingami, mokaba oyo Jean alataki, aliaki mabanki na zamba, alataki saki. Balingami, telema na gloire na Nzambe, adore Nzambe azali na bomoi. Bademo bakokima. Pelisa moto na kati ya ndako na yo. Soki opelisi moto na kati ya ndako na yo, bademo bakokima au nom de Jésus. Bademo bakozala na esika te na kati ya ndako na yo. Pelisa moto na toilette na yo, mama. Sopa makila na ntalo, sopa makila na ntalo na bakwe nyonso ya ndako na yo. Sopa makila na elonga, sopa makila na gloire bisika nyonso ovandaka, esika otiaka motu. Balingami, na mbetu ya bana na yo, na chambre ya bana na yo, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau. Belela makila na Yesu, belela makila na Yesu, belela makila na elonga, belela makila na nguya, makila oyo ekangolaka, makila oyo ekangolaka, makila oyo esimbaka, makila oyo esalaka, makila na Yesu, makila na elonga, makila na victoire. Libondeli, balingami, na nguya edeplasaka bamontagne. Libondeli na nguya ekimisaka bademo. Libondeli na nguya ekimisaka maladie. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Balingami, ngai oyo bozomona, soki lelo nazali ya kotelema, nakomi liboma kosala mosala na Nzambe bisika nyonso ngai nazali. Halleluya! Nauti mosika, balingami. Naza témoignage, naza témoignage na bomoi na ngai. Nakomaki handicapé, balingami, 2019, 2018, 2019, 2020. Nazalaki handicapé, natambola na babéquilles. Balingami, likolo elembi, liboko elembi, mopanzi mobimba elembi. Balingami, me nabwakaki Nzambe te. Nateyaki liloba na Nzambe na mbetu, makolo ezotelema te. Balingami, nazalaki kaka na nguya ya kotelema 3 minutes, halleluya, na kati ya ndako na babéquilles, libanda na babéquilles. Balingami, mpo na mata na mbeto na babéquilles, mpo na lia na babéquilles, mpo nasala te na babéquilles na kati ya ndako na ngai. Halleluya! Me Nzambe aza na bomoi, Nzambe akangoli ngai. Bandoki bakoboma ngai te, nom de Jésus. Bandoki bakoboma ngai te. Yo mpe, bandoki mpe bakoboma yo te. Soki lelo nakoma liboma na mosala ya Nzambe, Nzambe alokota ngai. Nawuti mosika, balingami, nawuti mosika. Balingami, pasi kati na bomoi na ngai, nzoto nyonso elembaki, likolo ekomi kodiembela, nazoko kotambola lisusu te. Me Nzambe wana nandimela alokotaki ngai ndenge ngai nazalaki, atombolaki ngai, apesi ngai mosala na ye mpo nasala. Balingami, yango ezotinda na déplacer esika nyonso Nzambe akotinda ngai nasala mosala na Nzambe, nateya sango malamu. Haleluya! Nani akonda na bomoi na yo? Haleluya! Benge Elize aya kolongola kisengele oyo ekitaka na se ya mai. Balingami, oyo batombola na nzete ya moke na kati na kondima. Balingami, okodeplace bamontagne. Maloba nyonso elobama mpo na yo ekoki kokweya au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Digne de louange et l'adoration. Tu es digne de t'adorer, Seigneur. Tu es digne de te louer. Tu es digne de t'exalter, Papa. Oza nzambe na bikamwa. Ozali nzambe na elonga. Le roi des rois. Alléluia. Balingami na kati ya pasi. Ata olalaka bien te. Kobanga eloko te. Po ete Bible ezali koloba na biso na Hebreu 1:14 ke Nzambe atia ba angelu baoyo bakengelaka yo na ngai butu mpe na moi. Tosimbama na loboko ya Nzambe Tata, Nzambe oyo akengelaka biso, Nzambe oyo abatelaka biso, mobateli ya Israel oyo alalaka te. Batela bana na yo mama, batela libota na yo, batela ndako na yo. Haleluya! Bondela mpo na libala na yo balingami, bondela mpo na libala na yo eza na menace, bondela mpo na libala na yo eza na menace. Au nom de Jésus, alléluia, alléluia, le roi des rois, le roi des rois, le prince de la paix, le prince de victoire, Seigneur. Nous t'adorons, Saint-Esprit. Nous t'exaltons, Giovanni, ici. Nous t'exaltons par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. À toi la gloire pour l'éternité. À toi la gloire digne de louange. À toi la gloire, Dieu créateur. À toi la gloire, le roi des rois. Nous t'adorons, nous t'exaltons par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe na banzambe, haleluya. Yebaka mokolo moko balinga mikanda na Nzambe kokita mpo na bato ya mabe bakozika na kombo na Yesu Masiya oyo azali mobateli ya Israel. Haleluya. Oza Nzambe na bikamwa, Yawe. Nabeleli présence na yo, Nkolo. Nasanjoli yo, Nzambe ya bomoi. Naye kobelela yo, Mokonzi na kokamwa. Naye kosanjola yo parce que Yawe, motema na ngai etondisami na esengo, motema na ngai epusani liboso na yo na nzela na louange pa adoration, parce que yo oza Nzambe. Yawe, nabeleli yo, ozali Nkolo, Nkolo na kokamwa. Haleluya. Towumela na mosala na Nzambe, balingami. Totelema ta na mikakatano, totelema ta na pasi. Balingami, nayebisi bino, nga ndeko na bino nazoloba, nakomaki handicapé. Balingami, nakomaki handicapé, nakomaki handicapé. Balingami, mboka ya Poto mutu te, mboka ya Poto mama te, mboka ya Poto yaya te. Haleluya. Balingami, tosimba bolingo na Yesu. Bolingo eleki nyonso kati na biso, bolingo eleki nyonso kati na biso. Esika ozali kokweya, benga ndeko ya mwasi, talisa problème na yo. Benga ndeko ya mwasi asambelaka Nzambe asunga yo mpo na problème yo ozali na yango, mpo ete azali Nzambe na bomoi. Haleluya. Gloire à Dieu, Seigneur Jésus. Papa, na makasi na ngai te, bobele na ngolu na yo, Nzambe, naye kosanjola yo. Oza malamu, Papa. Naye kopambola yo, oza bolingo. Bolingo ya motema na ngai ezali yo, Nzambe. Osalaka, Papa, na déplace mpo na mosala na yo, Éternel à Dieu. Yawe, nabengama Abakuku, natelema na poste na ngai, Éternel à Dieu. Yawe, natiolama na nkombo na yo mpo ete yo tombwana, ozali Nzambe. Nga napamboli yo, libanga na talo, libanga makasi. Ngai nanetoli yo, Nzambe Abraham. Ngai nakumbisi yo, Nzambe ya Jacob. Ngai nabeleli présence na yo, Éternel à Dieu. Nanetoli kiti na bokonzi na Nzambe, parce que yo nde ozali malamu, Papa, parce que yo nde ozali makasi na ngai, parce que yo nde ozali elonga na ngai. À toi la gloire, Seigneur, pour l'éternité. L'Éternel à Dieu tout-puissant, tu es digne de louange et l'adoration. Yahweh na bomoi, limbisa moko na moko. Nkolo, kangola biso na masumu, yoka biso mawa, Nzambe na lola. Wana Yesu ezali na ndeko ya mobali abotamaka miso ekufa na mokanda ya Jean 9. O Jésus Christ, bandeko batunaki eske mama na ye to papa na ye moto asalaki lisumu. Maloba na yo ezalaki nde mama na ye nde papa na ye, kasi ezalaki nde ngai mutu nasalaki bongo abotama ndenge wana. Nkolo, namona ba stériles na kati ya Bibilia. Nzambe, yo opesa bango bana. Yesu, naye kobondela mpo na ndeko ya mwasi oyo azali trouble. Naye kobondela mpo na ndeko ya mwasi balobela mabe. Nzambe, naye kobondela mpo na ndeko ya mwasi alalaka pongi te, alotaka bandoto ya mabe. Yawe, esika akutami, akangolama. Mpe naye koyebisa yo mpo na bandeko oyo bakutami na hôpital, bao bazali na ba prison. Éternel à Dieu, pitié, Père de gloire, mawa na yo, Nzambe. ezala likolo ya mabota na bango. Yawe, tala mwasi azali kosufrire na ntango oyo na bana Nzambe. Tala bana etiko bazali kolela. Tala mwana dizo basente Nzambe na bomoi. Yesu Masiya ngolu na yo. Tala bendika pe oyo bazali kolela Yesu. Natiki bango na maboko na yo paske yo ozali Nzambe. Naye kobelela presence na yo Nkolo. Naye kobelela bonzambe na yo Yesu. Yawe kangola biso l'Eternel. Yawe kamba libota na ngai, kamba libota moko na moko. Nzambe natiki video na maboko na yo Seigneur. Video oyo ekende kokangola ndeko ya mwasi mpe ndeko ya mobali oyo azali na problemi songolo Seigneur. Haleluya, natiki tango na maboko na yo Eternel a Dieu. Ya... bavio nyonso ezomata na maboko na yo mituka ezali kotambola Nzambe na maboko na yo Yesu. Bateresage nyonso ekokita lelo na maboko na yo. Baoyo bazali likolo ya mpepo Nzambe kangola bango. Yawe nabeleli yo mpo ete ozali libanga makasi esimba Israele. Olobi ke ezali na libanga te ekotikala likolo ya libanga, mokangoli ya Israele ezali yo Nzambe. Naye kobelela yo mpo na mwasi azali kobota Nzambe na tango oyo. Yawe loboko na yo na nguya esimba mokongo ya mwasi azali kobota. Loboko na yo na nguya ekende kosimba mwasi azali kobala lelo. Loboko na yo na nguya ekende kosimba mwana oyo bazali kofianse lelo Eternel a Dieu. O oh, Nkolo na kokamwa. Natiki ba prisonniers nyonso na maboko na yo Eternel a Dieu parce que yo nde ozali Nzambe. Naye kobelela présence na yo Eternel a Dieu. C'est toi qui vis Père de gloire. À jamais mon Dieu, mon roi. C'est toi qui vis le roi des tribus de Juda. Elohim incomparable Dieu. Alléluia. Nani akokani lokola yo na tango oyo. Mosantu ya Israël akumbama. Ozalaki okozala libela Nzambe yo nde libanga makasi. Libanga oyo esimbama na batongi. Zala na nga bisika nyonso natambolaka Yesu. Natiki ndako na nga na maboko na yo. Natiki batata mpe bamama. Mabota manso efukami na tango na maboko na yo. Yawe kende kopambola ndeko azali kogene na koprie. Nkolo na kokamwa. Mokili mobimba natiki na maboko na yo Nzambe. Tala bagera, tala kolela. Epindemi oyo Nzambe na maboko na yo. Yesu mokili eyebi suka te. Me yo nde oyebi Eternel a Dieu. Yawe natatoli monene na yo po ete oza Nzambe. Tika ke kombo na yo ekumbama. Tika ke kombo na yo enetolama Eternel a Dieu. A toi la gloire pour l'éternité. Ya kosimba biso na loboko na yo na nguya Yesu. Ya kokangola mwana akutami na, na, na eta ya intensive Seigneur. Ya kokangola mosali na yo oyo akutami na koma Yahweh. Merci pona basali na Nzambe bakoti prison Saint Esprit. Nayebi kotindi bango mission na kati ya prison pona bakenda kokangola ba prisonniers. Yahweh merci po ete Polo na Silas ezalaki lolenge moko bakangolamaki bao bakutamaki na kati ya prison. Peut-etre ezali na ndeko na nga mwasi mobali akota prison eternel na likambo ya sala te mon Dieu mon roi. Natiki ye na maboko na yo parce que yo oza Nzambe. Papa nabeleli presence na yo kolo. Nabeleli kombo eza likolo na bakombo nyonso. Yawe simba ngai nkolo kozonga na ngai na ndako na maboko na yo. Yawe nayebi ke nakotambola nazali kokutanaka na bato ya ndenge na ndenge. Mais gloire na yo manifeste par le nom de Jésus. L'Éternel a digne de louange l'adoration. Sois élevé, sois loué, Saint-Esprit. C'est toi qui vis, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nous t'adorons parce que tu es Dieu. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Tu es digne de louange et l'adoration, Papa. Tika nanetola kombo na yo. Tika ngai napambola yo, éternel à Dieu. Tika nakumbisa kiti na bokonzi na yo. Yawe, namona escalier ematisaka yo te Nzambe. Namona singa oyo esimba likolo te. Mokolo moko nakomona mapata ekiti na se Nzambe, mpe mokolo moko te nakomona mabele emati likolo. Yawe, yo nde ozali evandelo na yo Nkolo. Esika yo ovanda moto amona te. Kiti na yo na bokonzi moto asimba te Nzambe na bomoi. Napusani liboso na yo, ngai mwasi na masumu Yesu Masiya, naye epai na yo. Mawa na yo Saint-Esprit ezala. likolo na bomoi na ngai. Limbisa masumu ya moko na moko na mokolo na lelo, mpe sopa makila na ntalo bisika nyonso, Nzambe na bomoi. Tozali kotambola tokangolama au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Haleluya. Tomilengela, oh tomilengela baba, oh tomilengela Yesu, eh, tomilengela mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu, eh, tomilengela. Tomilengela baba, tomilengela, oh tomilengela Yesu, eh, tomilengela baba, tomilengela, oh mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu, eh, tomilengela baba, tomilengela. Koma na yo liboma ata mpo na Yesu ko. Nga mama Kiese Fondation tosangana nazotika bino. Nayebi ke video oyo ntango ekokota na bandako na bino, naza na mposa ekende konsole motema ya moto moko, motema ya ndeko moko ya mobali mpe ya mwasi oyo azali ya kokangama na miniololo ya Satana. Balingami, Biblia elobi oyo esimbami na loboko na Nzambe, moto moko te akokobotola. Na pasi yo ozali na yango, tanga Romain 8 1 oyo esimbami na loboko ya Nzambe, moto akobotola te. Psaume 91 na verset 1 Bible elobi boye, oyo abombami epai ya Nzambe Tata, abombami na esika ya kimia. Soki tokiti na se, ti na se ti balingami, tokenda komona ata mopepe oyo etambolaka na moi, ekomona ye na bana na ye te. Ata molili, ata milimo oyo etambolaka na butu ekokutanaka na yo ata mokolo moko te. Ata mbula ya makasi balingami ekobetaka yo ata mokolo moko te. Na verset 7 Bible eze koloba na biso boye ya Psaume 91, ata 10 000 bakweyi mopanzi na nga, ata 1000 bakufi pembeni na nga, masasi ezali kobeta balingami, nga na libota na nga nakozwa masasi te. Psaume 23 balingami, Yesu azali pasteur na biso, mobokoli ya bameme, abokolaka mpe bameme ya ndako na yo. Tanga, atandaka mesa liboso ya bayini na biso balingami. Ozobanga nini? Nzambe alola apambola biso. Nga ndeko na bino Mama Kiese Fondation Tosangana. Fondation Makiese Tosangana. Ekutami na YouTube balingami. Bosabone massivement. Bosabone ti. Omoni Fondation Mama Kiese ezosala ensemble na Amour Family TV. Mama sociale Fifi la douceur. Ye nde kolo musala. Sikoyo Fifi la douce asangani sikoyo na mama Kiese Fondation Tosangana. Boluka biso ti. Amour Family TV. Eza nango na W te, Amour Family TV. Eza kaka pona kosunga bana mboka balingami. Na moto akutami na jouet, na moto akutami na 20 francs, na moto akutami na 20 euros, na moto akutami na saki, na moto akutami na elamba. Eza kaka pona tosunga ba oyo pe bazangi balingami pona topesa bango. Tika Mokonzi Yesu apambola bino. Nasengi merci na ba oyo bakolanda video oyo ekosunga bango. Nasili boyoki na suka napesi ba verse, botanga lisusu Bibilia. Balingami ndeko oyo kweya likolo ya ba problème, likolo ya maloba oyo balobela yo, telema na kombo na Yesu. Nga mama Kese natiki bino à suivre. Amen. Bye.